Na miniti oyo toza na époque ya Fally, a numéro 1 Afrique. Numéro 1 fait Quadra alobaki ngo na émission. Vela biso Kofi aza ne légende eloko lelo na bale te. Nazoka exemple, toza na Cristiano, na baMessi, na baNeymar. Yokebake Maradona na numéro 1 linu na linu ndonko vraiment po eba banoko longa na nzela yabaka banoko sans kwiti naosa makambo sans kwiti. Combien de concert Fally abeti ya mystique, ya danse, avion, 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 mwana bato apemaka te. Ye longo ba numéro 1 point ala numéro 1 vi aza légende, c'est tout. A numéro 1 sikoyo mopepe eza epa na ye, mamoto eza epa na ye, azobeta misiki kitoko, asala makambo tubi, azozwa batrophée. Ye mona vi azwaka so batrophée, vi azwa batrophée ba 4 korama. Yango wana ti ba 4 kora. So te, sikoyo mikolo batrophée Fally tozomona yaya babi Aigle okita le 13 septembre na chaque club. Balingana ne bato te, eza bato balinga bato te, bato balinga bato baza eloko na mona misiki wata aloba ne biso bamasaleté te. Tovanda baFally ne danseuse o chanteuse o asaso bamasaleté, baFally basato bamasaleté te. Na clinique Misunga nyonso ezali bachambre oyo wapi na kati na yango ezali na balit médical. Donc awa soki olali mokongo pasi, mbetu yango moko ezali yo massage mpe omibikeli déjà avant ke munganga asimba yo. Inutile ya koya na garde malade. Awa bango moko bapesaka biloko ya kolia na bamalade na bango kolandisama ndenge munganga akosenga bapesa na malade. Mais Aida, malade wana abimi kaka te. Bongo docteur akobima ndenge nini? Ata yo moko mpenza. Awa na hôpital na biso, kolia ofele, kolala ofele. Eza mpona kolia te. Non seulement bozosoigne bien bilenge eza na chambre wana, bino boyebi te mbeto ezosala mouvement oyo malade alingi. Wifi na kati ya chambre, frigo na kati ya chambre. Aza komituna: naza na mbeto hôpital to naza na kati ya grand hotel? Nga nazongi. Tala, soki oza na Europe, Amérique, Asie, Océanie, même na Afrique, okoki kofutela ndeko na yo mbongo na Mutuelle Misunga na libanda ya République démocratique du Congo, mpe ndeko na yo azwi soin de santé na ye kitoko. Bachambre ya clinique Misunga eza climatisé, na kati frigo na pointe, wifi mpe. Donc malade ozali mobimba na connexion internet gratuit. Misunga, ta santé, c'est ta vie. Na clinique Misunga oyo ya mama Grace Mandela la pétrolière, est-ce tembe ezali te? Sikoyo balelo roi Pele oyo, baMaradona o Ronaldo abe a numéro 1. Ezalaka mpe époque na époque, eza makambo lelo. Numéro 1 nazo na Afrique, tembe te, eza Fally. Abeti kosaka monene na reine, aconfirme, afongoli Paris, bato babetaka te. Wera moto asala Ferre elo, Ferre azala Ferre asala baclip mosusu, bato monde atie basepela te. Oyo asalaka garçon wana boye, vieux jaloux, akoka kobenga Wera jaloux mokomo te, mpo so Wera azalaka jaloux nde abima te. Wera na maternité ya musique afongola makolo bien, basala opération te, eloko te abimisa Ferre na motema moko. Ndenge bazongani bongo esali très bien. Esali talaka clip yango, ye moko Ferre alongola yango na TV po bato bakomaki koloba trop. Garçon asalaka clip, bapete na victoire devant nga, bamwa bamo abetama terrible, mwana mbala abeta. Ah, garçon ne babetama. Fally aza bogar na mbongo, Fally aleki na mbongo na miziki eya normal. Fally aleki na miziki siko toloba ye na ba eza vérité, siko bo réalité na miziki. Musique congolaise, c'est la rumba congolaise. Na bacontrat Fally azwa na mokiti ya kokufa aa nango soki 1000 wala mpona confirma te, aleki ye. Fally abetaka concert 100 euro na Pullman, na grand hôtel, a moto asokoli ake akoti. Bozo compare na nini? Bolinga bosala Fally oyo ya ngai, bolinga wana ekomi na nani? Botala moto oyo bolinga bocompare, ekolonga bakitisa Fally. Oui, ekolonga bakitisa Fally. Papson Makungi, omoni Ken Piana aye yo yo ya. Bitumba toyelaki yango, donc makambo ekende bien. Makizembe! Ah bon? Gideline Mokonzi. Ouais, ouais. Ah, ouais. This is London. London in Paris. This is London City. Changement de fréquence, changement d'adresse chez Djonga. Bolelaki trop, oh esika ya bino moko ezali te, boyeba ke Djonga azwili bino solution, azwi esika ya ye moko akofandisa idéologie, esika oyo ba Congolais tout bakobanda koya kokutana na ndenge ya deux fois te. Bana ya 91, bana 94, bana 77, bana 78, bana ya 93, bana ya Paris, bolelaki ya trop. Tala esika na bino oyo esengeli bokutanaka yango oyo chez Djonga de. Chez Djonga de awa bokokuta biloko nyonso bolingaka ya kotumba, lokola ntaba ya kitoko mpe elengi, soso ya kotumba, ngulu ya kotumba, poisson ya kotumba. Ebongo kote ya miziki engai ye chez Djonga de babosani bino te mpo na kote ya ambiance. Chez Djonga de ekofongoma mokolo ya vendredi 18 septembre 2020 avec impact na idéologie. Esengeli koyeba ke chez Djonga de bafongolaka kobanda mokolo ya mardi ti dimanche. Awa nde esika ambiance ezali kolala. Adresse eza kaka se moko oyo ezwami na 15e rue puis 10 Orly 94 350 oza mobimba. Chez Djonga 2 weekend boza deja ya kosepela po awa ambiance elalaka awa na ndenge ya deux fois te. Chaque vendredi bobanda kozwa Suzuki Luzubu 4x4, ye nde moto akosepelisa bino na ndenge ya kosakana te. Oza kolia, oza komela, oza kobina. Pe chaque samedi ekobanda kozala nde CNN Alligator na baartiste mosusu bakobanda kosepelisa bino na makinu ya deux fois te na bakunga ya kosakana te. Et puis chaque dimanche sombele suka ya bisanga nde bokozwa les grands chanteurs Emeli alias de Mingongo, ye nde moto akobanda kopalola awa, bokosentir betu ebau différence ye na tala mone na miroir ya nani. Chez Djonga de, soki olingi osala ba réservation obengi na ba numero oyo mpe bakoservir yo joli kitoko. Chez Djonga de yango nde moboko ya ambiance na kati ya Paris. C'est naturel soin. Bonjour bana poto bana mokili. En tout cas ya bino Valdi Tamboye vraiment na Fimbo News. En tout cas merci pour votre patience, confiance qui est souvent justifiée par cette disponibilité de nous suivre. En tout cas derrière tout comportement sur ça il y a une communication. Donc na loba yango na kotika pe koloba yango te po c'est justifié na boye nde bozomona boye tant na loba yango vraiment. En tout cas bato baza ebele baotala biso partout dans le monde. Là je vois le champion Caps Kapanga, l'homme à la Rolls, le motivateur de tous les motivés. Motema maman Lisette Lokange, il faut que moi c'est kitoko maman sociale na Roger Ndonga les grands colonisateurs, pourquoi pas Hervé Malenga papa français, Irène Ngouya maman française, grand prêtre Luison Drama. Il y a Luison Drama dans tout ça vraiment. Tout pousse à Malé Malé maintenant leader américain. Ah, Lisette Kayemba na bango. Lisette Lokange ya Kaswangala. Amour na ngai ekomi obibise. Espoir na ngai ekomi osangole. Bilengi na nga Lisette Lokange ya Kapangala. Amour na ngai ekomi divise. Espoir na ngai ekomi s'envole. Dose na ba plaisir na baka. Bote na yo ya pamba ozo comprendre ke oza angeli. Lèvre na yo ya monoko esilisanga posa kolia chocolat. So ya Lisette yango eleki ba brasserie tuna qualité. Lisette mama engai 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 Lisette mama. So nzembo oyo. Lokange soyi. Lokange ya Lisette ya lokange. Soko oza mwasa mbongo te na vie na osala eloko te. Na vie na vraiment oza na Valdi. Soko oza no mwasa Moswahili. Oza basi tu te kutolaka mongo yo to so oza mwasi ya mongo te, oza mobali ya mongo te, na vie na yo osala eloko te quoi. Lisette Lokange mami. En tout cas, merci, merci. Allez de BCBG Fungola biso siko bana poto na MCM, toza na kati ya lupango vraiment epai ya Kissinger, leader américain. Tukute pene équipe mobimba vraiment oyo bazoyembela déjà mama Lisette Lokange motema, le champion Caps Kapanga Loma la Rolls, motivateur de tous les motivés. En tout cas, kana bana na mbote, bonjour Venzo. Ouais, bonjour Fado. Yo kimanga ba un mois de moye vraiment. Faut nabengaka nakomaka. Vadi na oleka na fimbu na fimbu te. Jeannette Sata talanga te. Hein? Robert Kapanga la talanga te. Oye kaka mpo nabengi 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 nabengi. Bonjour fimbu na fimbu, bonjour babone tout ya fimbu na fimbu oyo bolingaka leader américain. Oza mpena coiffure vraiment. Oza leader. Tekanga vraiment oza leader américain. Mwasi atonda, mwasi mbinga, mwasi sekangama. Bio mwasi bien, mwasi mongo. Nga nazalaka mokongo, moluba, mongo. Papa botinga, papa botie mosingombe, mama botie moluba, koko na so bibi mo babibi bazwa pembe na ye. Nga siko mère botinga mongo, nalingaka bamongo mingi. Banoko na nga losako ekinyo, bakana na nga bamireille ileka. Joyeux anniversaire, anniversaire awatelekaki le 29 fois, azokoma jeudi oyo. Toza na répétition wana, anniversaire ezocontinue, la fête continue. Joyeux anniversaire, joyeux anniversaire, joyeux anniversaire, Héritier Wata, joyeux anniversaire. Mbotama et l'amour, mbotama et l'amour, mbotama et l'amour, Héritier Wata, mbotama et l'amour. Leader américain et joyeux anniversaire à toi Goga Moto na Tembe. En tout cas, que du bonheur pour na oyo baxi su ya sika. Leader américain, oke namona mpena kala ya kosakana te. Naza kaka badidas banini. Esekisi. Osilaka te eloko fele okapangala. Nga nasilaka te, loka fe nanga kapangala. Yo susi kapangala sila ya osilaka moko. Nzambe ye moko adécide mpe abi bon, yo okufi, makambo esili. L'homme fort. Amen. Tunanga neti lisolo nini. Nazalaki na choisi matata, oyebi vie wana, nazalaki na lopango ne ya GB na bino, niveau azorespecte vie kapangala. Patron lo choisi abi aza ata na linzaka ya kapangala te, abi nakomi ata na genou te. Wana patron wana yaya, abi wana prêtre, toyebani nzora, abi toyebani nzora. Ibone mutu te, ibone mutu, abi patron, abi eso namoni vie mpena fona ngumbama. Abi choisi matata, moto ayebisanga taka vie na patron boss, l'homme fort Choisi Matata na biso. Amoni kapangala foti ya moto na se, yo osaka na kapangala. Kapangala nde aza na biso eloko moko. Omoi kapangala, bamise tu ya Kongo, baprêtre tu ya Kongo, bamise, baleader balia mbongo ya kapangala, mais bango mokomo te. Kapangala balia mbongo na bango wana. Patron wana, patron omoni ka. Ebele bamema bango nga problème te. Nga lelo naza bien kar nanga yango oyo nakomaka kosala kaka émission awa mpo bato bamonaka oyo nakoteka yango te. Ye alobi nanga kisi njora problème elia, il faut nakoma na dekar mpo oyo ewumela, mpo banzelo eza na Congo nde mbula ezobanda mofo nabatelaka yango. Vie lokola azopele bamusicien bakar so asisi bamusicien, pesanga so eloko mosusu mwa ntipe mwa ya noir, ya noir lisusu. Merci na bato tu bolanda biso na fimbu na fimbu. Jeannette Isate, café au lait bio naturel, Estelle Otb, omelette aux champignons, ya Robi Vrema, display en couleur. Display en couleur. Ya Jean-Jacques Panya Bogar ya Genève. Merci. En tout cas, Alain de BCBG, pesa biso sikoyo chance tobanda vraiment masolo na biso. En tout cas, bana poto, bana mokili, masolo ya kosola vraiment ezali ebele. Nayebi ke bokoseka, mosusu bakosilika. Bo eza mokili, mokili biso nyonso tokozalaka na vie moko te. Baquestion eza ebele. Nayebi ke leader américain kozala mpena mieux placé ya korépondre. Nayebi ke bato baotala biso, bamelziane Mbenazo depuis Moulin, napesi yo mbote. Pourquoi pas Black Mendoza babi. Jordanie nde makambo. Venzora, avant tokɔta na makambo mosusu, tobana nano mpa na bino mona charité bino ne commence par soi-même. Boni makambo ekende nini? Ouais, mambo ekende bien, mambo mpene ezokende très bien, ya très bien. Bato baolela générique, bato basenga clip ya Amour Kapangala, bato bazinga nzembo totyema Lisette Lokange. Na bilonga na osala musique cinéma, nalingi mpena bato so batali na TV, batali générique, ntango esila bato bakati e te, ezongisango yango. Na bino bano ya mike mike boye, na bi bano ya mike mike, nalobi baprêtre te, baprêtre lokola bakofi te, bahéritier baprêtre te na musique, bafali te. Na bi bano ya mike mike botie bagénérique na bino na télévision ere yango bolongolaka. Balibanga eza wana. Bolongolaka na balongola balibanga banani, balongola bapeti nanga babina file, bina file nanga soloko moko. Mpo nini bokoki kotikela baanimateur nano babwakaka te? Yango système yango ekomi nini? Yango tika animateur na asala mosala na ye. Vraiment, yo oza chanteur, yemba. Balongola mpo nayebisi yo, tosala nde film. Donc so jerike so banda boye, jeri tozoya kaka boye. Kufa. L'idée américaine, ok, okomisaka na suka. Nayebi yo, omoni bandela générique linu na linu noko vraiment, po eba banoko longwa na nzela yabaka banoko basi ata na soboki générique oyo basi bona badanse na bino, mais bana basi oyo eza ya bino te, oyo eza pena ya banoko pena, oyo banoko vraiment, noko pena. Nous sommes déterminés pour nous sommes tono toa bato ya déterminé. Titre album Détermination. Landanga be yananga Robi Vwemba, landanga be Maître Blaise Bekwa, c'est Abdel coach olympique ya bana mibali boro oyo po plafond linga boka bokoto na barabanda oyo sikoyo eza ya banoko vraiment, noko vraiment akomi na bandi bana mibali bozo comprendre ngai, ya banoko vraiment akomi obi noko so akomi ti boyebi kaka ti na suka bafere. Batiala basekaka te, koseka te, ya noko akomi ya réalité oyo nosa réalité na naturel. Namela masanga te, nameli diamba te, nameli drogue te, namela gene te, nga amelaka elo te, na miso esprit kaka. Nga na regeta ye mona botama na RDC, baye bavaleur na ngai te, baye bavaleur. Naza mama na artiste sans kwiti, naosa makambo sans kwiti. Betano kilo nano. Ya mamie, ya mamie, sokola yango bien. Ah, ya mamie, ya buba, ya buba. Ah, mama na Blessinge. Ata na kati osukola yango bien, ata na kati otonikaka yango bien, ata biloko e osukola yango bien. Obanga sensie te, ekoma omoi bato balingi ngai te boye na boye, makambo ebandaka nao na comprendre na David Bestino Bilele na vie na nga David mokonzi ya Dijon oyo nalingaka mingi, alibola motema mama Sese, tolata bepa mama Sese, alibola mokonzi ya Dijon, tolata bepa mama Sese na ngulu. Nalobi boye po akati cri yango eza boye: ya mamie, ya mamie, sokolango bien, ata baketi ya nzoro, ata bilamba ya Robi Vwemba, ata basani, mpo akati yango na nzoto mpe tolobi na nzoto. Ntango tosokolaka vadi eza bétise te. Bino bokomprenaka te. Ntango tosokolaka lokuta te, ezala bana mibali, ezala bana basi, tonikaka se na biso mpe kitoko. Yango toexplike, eza betise te. Po ata mapeka za mwana mba soki asokola, omona aosokola, sokoli sokoli yango, tolakisi mpo sokola yango bien, etela na baketi na nzoto mpe nasa makolo, nasa lipeka, mamutu na se nyonso to sokola yango bien. Pourtant tokotaka na douche, eloko tosokolaka bien ezalaka na se, na se mwana mobali, mpo sokoli nzoto no kitoko, eza bien, eza bien, makambo eza bien, eza betise. Merci leader, to évolue. En tout cas nayebi ke bamusicien bakosala mo intervention na suka. Tomeka siko beta siko masolo concernant baactualité wapi lelo mpena musique ya Congo. Nayebi bien tokende wapi, mais avant toute chose, le King Fally Ipupa Aigle, après avoir kolekisa ntango emolai vraiment na kati ya mikili ya mpoto, oyo baconfinement nde ekangaki bango, azonga le 7. Bamusicien bazonga le 7, ye azonga le 9, mais le 13 aza na concert na Shark Club. Nete commentaire ya Venzora. Oyebaka te, nazonga. Fally azalaka yanga. Oseni obi, nayebaka te nini. Nazonga. Ozonga. Nazonga na Fally. Fally azalaka ya ngai nde nazala nomoni omona tala ba bato balobelaka Fally, mais tala, Fally azalaka ya nga. Moto akolobela Fally lokola nga aza te. Balobi l'homme fort numéro 1 d'Afrique, Aigle, Aigle a likolo, azokwea le 13 septembre na Shark Club na 15h30. Ya respecta r bomona Sule Suleiman Kauka, mobala Bogari ya pembe, bomona Boloke, bomona Arnaud Madruma, bomona bango. Moto akimi aza te. Bokomi omo ye kuta akipaka nete moko akitaka na bis na andaka filema, azoloba oyo akimakimaka nde sikoyo okima okende mouvement nini. Rendez-vous eza moko, Aigle akobeta le 13. Bato mingi bakomprenaka Shark te. Omoni ka Pullman Grand Hotel, yango ezalaka teye de la Gombe wana, tozala wana. Bato mpe bayebaka te. Clair, bato bakomprena yango te. Ngai nayebi marketing, ngai nayebi koexpliquer mokili, ngai nayebi kolobela bato. Yo moi nazongi na Aigle, nazongi na Fally. Toza na aéroport le 7. Namona ekala, fo nakange na nzoto, fo na embrasse vraiment, fo nakange vraiment après 13 ans. Yaya wana, moto na ngai wana, ndeko na ngai wana, ndeko na ngai wana pene yanga. Tolova babutu partout totambola, tozalaka na ye. Bato basepeli ndenge na Fally tozongani vraiment après Arena. L'homme fort numéro 1 d'Afrique, tokutana wana. Mokili tour à tour, lelo ya yo, lobi ya moninga, ya nango normal, ya normal, tokutana wana. Olobeli yango, c'est très capital. Mokili ya tour à tour, lelo ya elobi so ya moninga. 20 jours lelo, vraiment tovivre époque moko boye, polémique mpe komoleka ndelo ya ndenge mpena ya mabe. Tomoni na bavoice, baaudio komotambola awa, rando moko boye se créé. Nayebi te soki euti wapi. Oza mwana Quartier Latin, po na Fally mpe azaka mwana Quartier Latin, mais bato balinga baengage bras de fer mo entre Koffi Olomide na Fally. Audio moko boye nazoyoka, bazofinga Fally, bato ya Fally bazolobela Koffi ke boye Koffi asalaki émission moko, soki akumisaki mwana wana, soki Innocent. Badio ezoleka lepesi na Julia Florinda. Mbote mama na Jos na Lio. Nga na koloba na nga boye, bon, naseki mpo na na esengo Fally azoya. Mokili tour à tour, nde ka nalobi na yo wana. Na miniti oyo toza na époque ya Fally a numéro 1 Afrique. Numéro 1 fait quadra alobaki ngo na émission. Vela biso Koffi aza ne légende elokola lelo na bale te. Nazoka exemple, toza na Cristiano na baMessi na baNeymar, yoke bake Maradona na numéro 1. Mais ya kolobela. Maradona azalaka numéro na ye, azalaka. Sikoyo balelo roi Pelé, oyo bamaradona, o Ronaldo abe a numéro 1. Ezalaka mpe époque na époque, eza makambo lelo numéro 1 nazo na Afrique, tembe te, eza Fally. Abeti kosaka monene na reine, aconfirme, afongoli Paris, bato babetaka te. Aza na bacontre ebele abeti na Afrique. To bavérité, ozo comprendre, vie aza légende. Naona koyo comme nako contredire vie kufa tata mai na vino te, moza mwana Quartier Latin. On contredire vie po vie mo mdaloba epelangi abi nga na numéro 1. Nalobi nga na contredire vie te na bino, eza nango normal. Oyo Fally asali, ata na mosika nazalaki te, namona tout bacanada, baétats ni vie abetaka so na bacanada te. Oyebi ti vie akuti na baproblème na ya badanseuse, vie aloko voyage so na mikili te. Baconcert via so via vie ndenge azobeta alobeta yango su te. Fally apemi te na biso nzoto. Fally ntango makambo confirmé ezalaki ate bane euti oleka ba 2018, 2016, 2017, ba 2019, ba 2015, combien de concert Fally abeti ya mystique, ya danger, avion, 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 avion? Mwana bato apemaka te. Ye longo ba numéro 1 point ala numéro 1 via aza légende, c'est tout. A numéro 1 sikoyo mopepe eza epa na ye, mamoto eza epa na ye, azobeta misiki kitoko, azosala makambo tu, azozwa batrophée. Ye mona vie azwaka so batrophée, vie azwaka batrophée ba 4 korama. Yango wana ti ba 4 kora. So te, sikoyo mikolo batrophée Fally tozomona yaya babi Aigle okita le 13 septembre na chaque club. Tozala wana, tomonana wana, sote page wana, pardon. Te, mais ntango olobi mamba bavoice, otangi komba Innocent, soki mpe ndenge nini boye, po vie so mpe akumisaki yango, bafanatike otona basepeli te. Yo moni teke ezosala mwa bien te. Innocent aza musicien, abimi, ozo comprendre nga na musique congolaise nandimaka kaka naye te. So nakosi, nandimaka vie nanga karama pa ondira abima ye moko. Vie abaki Innocent abimi ye moko. Te, Innocent abimi ye moko te. Oh, vie abosani na contredit vie. Vie abosani na raison. Innocent abimi awa na Vodacom, ayebi banzembo ya baJB, ayebi nzembo ya Koffi, ayebi nzembo ya Michael Jackson, ayebi nzembo ya R. Kelly, nzembo ya bawera. Tala yango, beta Vodacom wana, wana banzembo na ye te. Abima na superstar Vodacom, epusi ye na misiki esaka bima na banzembo na yo neti Karmapanga, na ndimaka ye neti baKarmapa loka bawase kua. Bakwa d'accord ape. Ozo comprendre, ozo comprendre? Neti Wasekola, mona ye na orchestre mutu te, nayebi te. Neti Karmapa, nayebi ye na orchestre mutu te, surtout oyo mpa na asir Karmapa ya Koffi ekotaka ma badusi babi o conseil ma Wemba azalaka, Wemba asimisaka ye micro wana, ekoma polémique, tomona mpe baimage. Ve mo badoyi abaki ke ye aleka mpa mutu te, esala nzela. Ozo comprendre? Nayebisa yo eloko moko, nayebisa yo na miniti oyo nazoyebisa yo, Karmapa nde tokoloba kota na ye mo vie mpe abongaki mpe Karmapa nabimi ye moko, tomoni kaka Karmapa abimi e o nani yo toyebaki ete nisa iko ni Wenge, ozokopa. Mais Innocent te, Innocent biso tofota mwana wa mwasi, afota ye, atia bavoix, bacarte, somba carte, tia boye, sala boye, tia boye. Lobi ayebi nzembo JB, lobi ayebi nzembo Fally, ayebi nzembo Wera, ayebi nzembo Michael Jackson, abini badansi nyonso ya Kongo. Tomoni moni totie ye poa, abimi ye moko te. Te, mwana moke, tozoke mawa. Respect ezala na mikolo. Yo so mona Fally Ipupa Dicap la Merveille aleki amanke mokolo Héritier na bate. Héritier, pardon, Héritier, je t'aime. Wata, je t'aime. Wata, je t'aime. Boss, je t'aime. Komona ekenga makasi, je t'aime. Je pour les trois fêtes ezocontinue na aéroport, tozala wana jeudi oyo, tozwa patron, ozo comprendre? Donc respect ezala. Tolobi yango ti na mwana wana nani, Innocent azoloba boye te, me babiloko nde oyo aza kosala o Aigle wana, bato bamona asaleli yango Fally, asaleli yango boye, baza niveau moko na misiki na Fally Ipupa te. Nazotuna bino émission mona, tuna bino, bozocompare ye na Fally na nini? Nalinga nayeba Innocent na Fally na po na miso. Nazotala Innocent na otange na concert ya wapi? Na miso Fally, ntango akokoma nzembo, aosala mélodie, nzembo ekozala boye, guitare ebeta boye, esala boye. Bozocompare Innocent na Fally na beauté, Fally aza beau gars. Na mbongo, Fally aleki ye na mbongo. Na miziki eya normal, Fally aleki ye na miziki. Siko toloba na eza vérité, siko réalité na miziki. Musique congolaise, c'est la rumba congolaise. Na bacontrat Fally azwa na mokiti ya kokufa aa nango, soki mili wana mpona confirma te, aleki ye. Fally abetaka concert 100 euro na Pullman, na Grand Hôtel, a moto asokoli ake akoti. Bozo compare na nini? Bolinga bosala Fally oyo ya ngai, bolinga wana ekomi na nani? Botala moto oyo bolinga bocompare, bakitisa Fally, ekomilaka bakitisa Fally. Innocent aza mwana, mwa respect ezala. Ye kaka Innocent so aleki na télévision abi Fally c'est mon papa, po bababa asi wana bamarco 6 toke tozo Fally aza tata, asi wana Marco 6, respect, Fally aza papa na nga. Botika polémique wana, eleka nango, po nayebi kutu Fally kutu aye na tante biyo kutu botuna tola bamakambo oyo mo Fally asili. Fally asikaka bamakambo oyo, alinga yango te, koyelaka baquestion, makambo baino, koyelaka yango te. Asili kaka, ye alinga makambo wana te. Ye aloba mama mutu te, akendaka droit chemin, asa aloba, ye aloba droit chemin. Mais Ventura, côté bafan, lelo ezosepesa kaka mabe eza côté bafan. Ntango mosusu ya Fally na ya Koffi bazala na mwa baéchange wana ya mabe, okopesa mpe mwa toliti. Bazofingana mabe, bazofingana mabe. Ah, bafani bayokaka, bafani bayokaka te, bango bapesa moto na baaudio na banani na. Soki bale news, oyo kuna aloba boye, oyo kuna aloba boye, oyo kuna aloba boye, oyo kuna aloba boye, nga na oloba kaka ke Fally ya bato alobi na ye eloko te. Wana aza vie na ye, c'est tout. Alobi na ye eloko te. Donc Aigle ye aza na likolo, asakoma na likolo, ye ata motu tu na seko ane kuna te. Merci nake bato ebele baotala biso. Père nanga Jack Pombo, centralisation de Paris, président Regan Wasiswa. Tozalaka na leader américain, leader américain. Mais yo bozobeta bacri na oyo mpe ya baingénierique. Ah, oyoki tozwi mpe mwa te ebele clip, tozomona kaka te bato bakobayeba nzembo yango. Non, ça filme te. Obeta kosala musique apresse, baclip apresse yango esimba te. Ngasi na banda ya clip ti mama Liseti lokangi masolo seboka pangala moto azosunga nga de A à Z. Tuna bango nasi na banda omoi. Lelo toye oyo tokosala vendredi oyo te, bande tokosala tableau mosusu. Biso ta musique cinéma, bato batande bafilme na presse te. Fo ozwa ta musique ya presse presse oyo masalanga Gi Basket olobaka esimba te. Nzoka aza ano malembe. Gi Basket, Cédrik Mandembo, napesi mbote. Maître Lour wetu, papa na Steve yo yango wana, Serar Manjolo, Dudu Mbisi, motema ya Bibishi Dumbi. Donc bato bazala calme. Deblozo oyo azali plafond oyo ndoki azali na biso. Omoni kina tobwaki bokoto na nsima. Nzambe asala biso na mokili olonge mibale, asala basi kitoko, tala bokoto na nsima. Biso mibali tozwa nde barabana. Bafilme oyo tosali wana, bato baza desi te. Yango bapeti oyo tu botie bagénérique nango na nzela, bolongola yango di, bolonga, bolonga nzela di, bolonga, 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 bolonga masate. Bato bazela cinéma, cinéma kapangala ezoyako. Yango sikoyo nemo mwasi azokende, mwasi kitoko sikoyo bazwa sikoyo bokoto na nsima sikoyo te. Wana mosusu te, wana mosusu asali te, ozwa wa propre. Ventura lelo oyo, motu moko ayebisanga bi ake Ventura asuive le guide. Nayebisi na nini? Abi ah, fo obetela mpe mo bato maboko so baosala mamba bien. Nayebisi nini asali? Abi tomonaki nde Ventura aluka mpe moyen aboma moto na motu na ye Kingi. Lelo mpe tomoni na ngambu mosusu nzeye batire kaka mo exemple wana te. Boye tomoni ve na ngai Shetani Gola, moto ekufi mpe na ve na Igwe de la Forêt. Asali bien, asali bien, asali bien. Wera moto asala Ferre. Elo Ferre azala, Ferre asala baclip mosusu, bato monde atie basepela te. Oyo asalaka garçon wana boye, vie jaloux, akoka kobenga Wera jaloux moko moko te. Mpo so Wera azalaka jaloux nde abima te. Wera na maternité ya musique afongola makolo bien, basala opération te, eloko te abimisa Ferre na motema moko. Ndenge bazongani bongo esali très bien, esali talaka clip yango ye moko Ferre alongola yango na TV po bato bakomaki koloba trop. Garçon asalaka clip, bapete na victoire devant nga, bamo bamo abetama te mwana mbala abeta. Ah, garçon na babetama alapa ya babuka etala bakochi. Donc Ferre asali bien. Dans l'information te. Oyebi te abetisa garçon Ferre. Garçon bosala clip olobaka vie jaloux wana otiaka lokola Wera, odekora lokola Wera, ayebika abetama te, amona mpe soutenir biso. So Ferre kimisa ata babraza kala soki wapi. Garçon na betama, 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 betama. Ya Roger Likombe, yaya ya famille, yaya kulutu ya Jean Keta Love, ya Jean Keta Love, Jean Keta mwasi kitoko, yaya pete, yaya, yaya. Evenjua tocontinue tosima mboto eya nango ntango yango ezali oyebi mais eloko yango esali vraiment bien. Bato ebele baacclame malgré tout. Bato mosusu baza na babi non, osala des clip bave jaloux, lobo osala clip mosusu mpe oyo to mosusu etelemi na ve jaloux. Nayebi te, basala clip bave gentil ou quoi? Ouais, fo basala clip ave gentil kote wana baFerre abunga basala clip ave gentil. Menga nasepeli nakokutana na bango vraiment, nasepeli, nasepeli, esali nga vraiment plaisir makasi. Nde Ferre amikitisi wana, aza papa na ye, grand frère, papa na musique, aza papa. Mwa respect esalaka bien. Nasepeli nanga ndenge bazongani quoi. Mireille Luzolo Kawakubo, Sema Mayasi, vrai chéri, tu me manques Sema. Ah Mayasi, napesi na mobali no mbote, Vejansi Mayasi, l'homme fort. Vie benga ta petit na oko Vejansi Mayasi, Vejansi Mayasi, benga petit na yo, petit na yo Vejansi Mayasi, oh leki na yo. Balobi fie na biso Nesi Makele Diata Bau a Kinshasa, topesi ye mbote, ye pasilaka te lisolo Kasavubu, sans oublier Tel Tendai Maboko Banque, motema mama Rachel Futa, vrai chéri Maboko Banque. Bato tu bolinganga bozala nzema Gisèle Tati, sikoyo tozotyango mpena partout. Mère double. Mère double, motema Giclo Winner. Bomona so film ya nzema Mireille Chuba, mama na film, titre nango Bolingo ya Nzili, motema Jomas Masamba na nzema Mireille Matiengu, la plus belle femme du monde, azoya Kinshasa, asomelanga jipa sika. Oyoka Mirai alakanga jipe. Mirai mikolo azoya fort, mwana ye fio. Tokozela Mirai Matingu Tingule, mwasa pembe, mwasi ya pembe propre, anzulukaka te, azoya Mirai Matingu oyo nabomba na banotambola na oyo ya yo nene mikolo niveau balaki nga bajipe na ya surprise. Faut okumisa, kopesaka Nzambe matondi mpo ya motu afungola nzela, mpo ye moto apesi belupemba. Eh, kapangala, nayebisi yo, nayebi te, wana eza incomparable, esi nanu te. Nino nomoni kaka plafond te, nanu bango bazwi te. Kapangala mystique, ozalaka wapi papa? Kapangala vraiment. Bambatan 23 tokomokona biso na suka. Nayebi te, kokomisa masoko yo, faut le plafond aza mystique. Te, bango basala tuna te, yoka 23, nabaki mpa na yo nde nabaki, nalobaki yango na ebandeli ese boyokaki te. Plafond mushinda, nalobaki yango, loba, loba po eza oseki bose lokobakisa bo eloko. Te, toloba na biso, toloba na biso boni keni mpena na manike kutu. Tuna mpona kaka komona ebimi na débat na video toboyi d'internet. Kombo na ye ebimi. Kombo ebimi. Ebimi nini? Yo na Ken boye kotongaka manike asu ndenge nini, tata mwasa bana? Ah, nalobi même ta Faci batongaka ye, même baSarkozy, baMacron batongaka ye te na mwasi na ye, batongaka bango, bakotonga biso zongo na ndenge bien. Batongaka manike pake te, otongi pourquoi na nini? Manike na Ken, bato bokota te, ngai na bamona bango lokola mwasi na mobali, po niveau eza lelo te. Manike na Ken eza lelo babebani te, même nga mpe na Ken tobebana te na baniveau moko boye, ondima teke tokosolola. Manike na Ken bokota te, ngai namona bango lokola mwasi na batatu beta bazongana. Oke na olapa lokuta, omanika olapa lokuta, bayebani nga kuna mwasa mwasi manike se moto otonga manike, biso tolotonga, biso tolotonga Ken. Manike babimaka na Ken, na Ken te, omona yango clair te, bakozongana. Madame Avie. Wa mwasi na ngai manike, mwasi na ngai de John, napesi yo mbote de John. Ken aza petit na yo, mpo aza petit mpe ate na age, aza leki na yo, bozala bien dio na bino mbala esimba vraiment. Ken, nayebi ke Ken akoka ani moto bakanda. Ken aka mwa malamu, Ken azalaka mwa malamu, Ken azalaka mwa malamu makasi. Manike odebolaka, ozodéborde kutu, pardon mpona petit na yo, aza petit no moko to ndenge namoni bacommentaire. Manike, faut tangaka bacommentaire, so osali émission, tangaka bacommentaire. Bato mosusu basepete ndenge ofingaka Ken illettré, otanga te, boye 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 te, wana mutu na yo. Oyebi vie mpe eza mystique, vie ezaka ya bacourage ebele, batanga baclasse, bakoka baprésident de la République, basala makambo ebele mpe bayema bagrand commerce, bakoka bazombo ebele, batonga baimmeuble na babarumbu, na bakasavu, bangiringira, bakona so bakongo basanga batika danse te. Mais mutu kaka ke na mutu na yo, bobongisa. Nayebi ke ti samedi eza mosika, bobongisa, ekozala vraiment bien. Manik de John wana mwasi na ngai, moni manike wana, omoni famille na biso mobimba ya biso. Ntango manike azali na zemi, bango to baboyaki ye, babaki zemi ya babia te, balondimaka teke babia abotaka, mpo mwana ya babia ya mwasi wana liboso bayela biso ye na kimokolo, toyeba te. Babiloso kaka mwana moko boye, bayelo mwana moko boye na ba 18 ans, oyo mwana na yo efi bateli kaka face ba ADN kutu toyebi te o mwana nga, po papa bien atalaka sans ADN ngo makila na nga. Atalaka sans ADN. Papa bien, papa bien, papa mpena bien, soki abiki alekaka, ateli mpe ana alekaka na Brigitte Chikala oyo aza mwana papa bien, po papa mosusu bolomona sa matata bokokana, oyo mpena botake mwana na yo ekopa mwana alekaka na internet, non, eza sens te. Mosusu azalaka kozwi mwana. Olobi nini? Nayebi bapapa mosusu na ye akokana na papa te, oyo yanga nazwi ekomi mwana alekaka na internet, mwana mwasi tomona kala mingi ta na mama Fera. Davina. Omoni sikoyo papa bien atalika oyo yanga papa mosusu kala balovanda bamama. Mosusu bakomana ti koyokisa to basoni to mosusu kodifame bato na ye yamo mpe alekaka wana, oye mpe mwana Kofi boye na boye. Na ye yamo alekaka wana. Alendele. Nde bavoka. Bakoti bango. Oyebi makambo yango, natala yango, naseka, baolonga te, parce que mwana naki shenga abanda seka na 2015, 2015 mwa mo Antoine abanda seka animateur, abanda senga. Natuni ye kaka question moko: mama oyo aboti oyo aza mama nanga akufa, yo nani soki oza mwana Kofi otekamada mama ya biso, yo tikala na tikala koko naso pasi nga koko koko alo koko mwana oyo tenga mwana nga mwasi akufa, na yebisanga teke abota na Kofi na se petit pasi ya pamba. Bapapa mosusu bakozwa, atali kaka bakozwa bapapa misusu, po bato mosusu mpe bakokanaka, po toya mpe memo epe akokana na Kofi. Bato bakokana mpe na Wazekwa baza, bato bakokana mpe na Plafond baza, bato bakokana mpe na nga baza. Mosusu esenga pa mama ye moko azala, mpo mama nde kolo mwana. Bato na mokili mpe bakokanaka. Beta YouTube, beta Google, omona basozi, omona sozi ya Neymar, omona sozi ya Messi. Nayebisaki epeti yo lokola mama aza te. Ah, mpo makambo nyonso tuka mama, mama kamta ayebaka mwana, enakataka makambo. Nayebisaki peti basozi baza so, peti sozi ya Ibrahimovic matro. Moto mwa abima na Facebook ya pembe boye, aliaka bamomi balare, mambo ebele ebele na nkombo ya Beldashu. Naokaki yango. Bato bakokana bazali. Donc est-ce que na l'homme le plus demandé, hein, ya mboka oyo? Donc Joanna Samba ongo mpe millionnaire. Eza makambo. So congolais bati bandeko so basi mpe ya Kinshasa, abeda sho abengi abi flashe d'or cri. Bana basi bazoba, bana bana bata bazoba, bolimbisanga. Bana basi bayuma nde bazwa bango pete na Facebook, babeninois baosaka na esprit na bango na bamibali mosusu na Bakinya na Banigeria. Est-ce abeda shuka akosengo crédit neti sana nini na baboye te? Sana ninga kokanga te. O eto asali nga demande, o eto alobi na nga nafungela nga compte, napesa 300 bi eto Samuel akosenga $300, millionnaire. Sandra babota boya koyoka nga, aswanisa lupango mobimba yanga, tika nga toa contre. Nakutani na eto, basala bavideo mwa mabe, bofongola miso ka basiana na bafacebook, ezwa nonga te. Afisa 300. Ah, ekende te, na sunga ye to boye soko se kende ayanga ntina mbongo na Benin. Sandra eto na Benin, azala na Cameroun oyo te, babiro na ye eza na Benin. Alinga yede nga na miziki, ngai yebi Sandra. Sandra line babote, yoka ngai leya na yo baje wana, botika yango. Abeda soki akosenga motu na crédit te, abeda soki akosala bote, mitali bino, mitali bino. Ngai baje na internet ekozwa no ngai te. Nesi bana mbala ebe bapibie bango mpo ani amonika mwa mwasi pembe. Yaya akrake, okozwa video, bakokosa yo. Esprit faut ezala esprit. Merci, 20 heures bato be baotala biso. Anisitu l'américaine, Dadi Chombo, hein, Dadi Chombo le Njula Grotu Louvozo, mère na Get Mulumba ya papa Firmin Infinitif Gilles Vasimba Migo Dozena Kinshasa, Infinitif Gilles Vasimba mwana Londres solo solo motema tanya mokoko, Miss de Londres, Mama J de Londres, Mama Elisabeth Mambuta Mayangi toka na pesio mbote. Olga Mbimba, mwasi kitoko. Olivier Mutono, double nationalité. Olga Mbimba. Oyo azalaka mwasi ya zela, oyo azalaka mwasi ya atika, oyo azalaka mwasi ya papa na biso Robert Bikakala. Robert Bikakala, vie de loin, waye te. Olga Mbinga oyo Angola te. Te, ye azala na mikili. Ate ate wate. Olga Mbambi nde ya Ambambi. Olga Mbambi. Mbambi. Olingo pota libala bato te. Kata yango, kata, kata oyo, kata. Wana Olga Mbimba, motema papa na biso Robert Bikakala, napesi yo mbote. Père na Rogero Divava, toyebi ke Pichu Mbombo mpe otala biso. Pichu Mbombo babi lembingazor ya Bruxelles, oyebaka ye. Pichu Mbombo, bazala nga nazwa appareil, basurprise eza. Héritier bato otambola partout, mais basurprise eza kami te, namona Paris. Merci. Toi na musicien. Ya Plafond. Plafond, boni? Pepele pepele Valdi, mbote ebele na bato tu balingaka Kisi Nzora, bayebi baplafond Moshindu, badeblezo, bakunga dirikap kachuva. En toza vraiment Valdi, tozali. Yo mituna ebele ebele te, ozaka moto ya misala mbala moko. Nayebi te fe nzoka nde olukela bino place yango, mais nzoka ndenge nabongisela ye bino déjà micro yango. Ouais, merci. Avant nabwaka na profitaka napesa na mbote na deux personnes, trois personnes oyo basoutenaka Plafond Moshindu, lokola Gi Basket, double continent. Yo oyebi kalata oyo na Kini. Nakoprofite napesa lisusu mbote na Buba Buba, mama na Blessing na kata ya Angleterre kuna. Na profite napesa mbote na ye moko le prince Mondiale, papa Lopango. Ye papa Lopango, le prince Mondiale. Sans oublier Dadi du Combo, patron Efrata Mode, suka na boutique. Tokotaka kotaka wana, tosombaka barivage ya sika ekoti, bacostume ya rouge, bacostume ya bleu en couleur na Efrata Mode. Merci. Owasima Pekesha Robert, yoka eloko oyo. Yelele byakulya byakukwenda bya Venzora ye na moto ye. Nzambe asala biso na mokili lolenge mibale wo. Asala basi kitoko, tala bokoto na nsima. Bokoto na nsima. Asala babebe kitoko, tala bokoto na nsima ye. Asala basheri kitoko, tala bokoto na nsima. Biso bayaya tozwa kaka. Biso mibali toza nango barabanda. Ah, biso banoko toza nango barabanda ye. Yango nakoyemba nakobwaka. Barabanda. Neso générique oyo la fois aza mystique hein? Nayebi te kado na kopesela na mbongo apesi te kapangala pele kaka naloko apesi te kapangala asunga nga kote na ye amisike abwaki générique wana miski nayebisi yo debaso bakonga Neymar numéro 10 petit oyo j'ai confiance auti kosala mama na playback na Kingabwa ya nzembo ya Kasavubu tunanga nini. KV. Atosala tolongola yango. KV ezalaka bauti ko kaka mpo bamenace babotoli telefone na retu baimage ekei baboti bezotela aosela telefone ya Sandrine grande sœur na ye te badeboseke bato baoki KV premier jour. Lisolo ya Kasavubu makambo te. Bina nanga malembe, bina nanga dusema, bina nanga dusema, biloko ya bakolo e totikela bakolo e biloko ya bakolo totikela mama mama munwe masolo ya bolingo e totikela nes masolo ya bolingo e diata bawe ye diata bawe ye mama Kinshasa bakataka ngo nini kin Kinshasa bakataka ngo nini kin bongo makampani bakataka ngo nini bandalungwa bakataka ngo nini bongo ngiringiri bakataka ngo nini ngiringoto matonge bakataka ngo nini litonge bongo Kasavubu bakataka ngo nini Kasavubu bakataka ngo nini mama Kasavubu babengaka ngo nini olingaka ngai ye kotaka ve yataba olingaka ngai ye kotaka ve omona esika na botama omona esika na kolanga ye valdi yaya yaka ye yaka ye yaka ye oki nzembo na biso nzembo soki esimbi te na tie mama musique alobi Kinshasa bakataka yango kin Brazzaville bakata yango Brazza wana tokati maka pale bakata yango likampa so kopo nzembo wana ezali banda lungo bakata yango ndala ngiringiri bakata yango ngiringoto mato bakata yango litonge bon Kasavu bakata yango ni nabosani KV yanga biso kolingaka nga nalingi okota KV omona bandeko na nga omona esika babotama omona libota nango ma ekole na tanga na Christ Roi. En tout cas des besoins za mystique tobetela mpena na kati ya Kasavubu toza déplacement maboko vraiment na kati ya Kasavubu donc nzembo adiata bao asali plein na kati ya Kasavubu na kati ya Kasavubu nzembo oyo détermination ezoya mabe vice président vraiment. Non, ya koloba mingi eza te basurprise ezali. Vice président. Nga président nga badante te nga vie nzora nga bango nyonso te baprésidente te nga ba e te. Moi je suis comme un garçon nga nala lokola mwa mobali voix nanga lokola mwana mobali mamu nyonso lokola mwa mobali oyoka voix nanga te vraiment deuxième voix. Féminin pano eza te oyo babakisa e na suka te. Ala bongo ye vice président omoni nanga na bamikumba nanga na bahéritier nde tovoyage na héritier totambola partout na wata nga na otika na mouvement yeti wana ke na makambo nake business. Molaka biso baventure babercy baosala so mpe mokolo mosusu olamungi esimbi te ozwi na mouvement no bokomi kuna. Bongo ezalaka problème wata azokoma ti fo tosola ti wana eza mamike te ya mama minene fo osolola bandima mpe bango ataka nango bakoboya na bango mpe te leadership za mouvement tokende kaka nde toyedeka. Vice président mwa communication. Ouais, ya koloba eza kaka ke en tout cas bato tu balingaka biso bazoyoka nzembo ya Lisette Lokange, bayoka nzembo ya Caps Kapangala, bayoka nzembo ya Gisèle Tati, bayoka lisusu Keta Love bien et puis bayoka Diata Bao oyo monto lisolo ya Kasavubu. Et puis tobeta se Valentin Dega, bakoyoka se Valentin ya Mireille Matingo. Maman la chanson. Maman la chanson. Bakoyoka lisusu lisolo ya bana Njili. Bolingo yango ebandaki na njili na sisie. Naolinga samba. Bolingo ekomi na trezi na nzili ye. Epai ya Mireille Chuba mama. Na France nde esika makambo ebandaki. Toboti bana mpe bakoko baye. Engai ye. Mama na Jinola kolela na nga lokola mwana ya soso ye. Mireille Chuba te somba de besoin téléphone bakangaki na bakuluna bakonzi ya mboka bosana kuluna esila pardon bakuluna emati batie nde mikolo jo policier moko boye nayebi so major to colonel na njili en tout cas ye mpena soki azwi yo awuti kosala playback na 14e rue azozonga baboteli debleso telefone na keti alataki. Bakonzi ya mboka bobunda makasi kuluna vraiment esila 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 esila. Ngai na baide na baide na baide bosaka biso boya bakonzi ya mboka. Eh papa, je m'appelle Kisinjora Tshisekedi Tshilombo Antoine. Je m'appelle Kisinjora Tshisekedi Tshilombo Antoine. Pa Tshisekedi sa système boya. Oyebi série moko président ex président Joseph Kabila na passé wana nini ezalaki so opesi munduki bapesi yo $100. Ngoyi Mulunda so. Ngoyi. Est-ce que minduki ezalaki so na bapalin? Minduki tu bato baboma na bapalin ebima. Moto azali na munduki oke na commune na bino bapi yoka $100. Tunanga nini? Atia kaka lisu likolo ya lisu. Papa atia kaka $100 na bacommune. Biso mo bata quartier tokangaka bango kuna esili. Ma botanga kuna esili. Tokanga bango tomona okanga bango bake na bango buluo. Bakangi buluo. Bakangi buluo. Kuna esila bamobanga po te bapasi tu balalaka. Ba jeune garçon mozwa bango. Système kaka jeune tu na commune na yo toka besoin kuna te. Bozwi kuluna $100. Bozwi kuna na moto motema ta 4 heures 3 heures. Ibomona mameleka na miseleke te. Nani na bosa? Ke kope na Kinshasa so pesi kope miseleke te. Ah na yebi na bosa ki. Limwa na feni. Donc en tout cas merci de besoin vice. Ouais, moi dembote de Ouais, bambote bambote za bato baza mo ebele oyebi. Nana vie nanga Robi Vwemba alinganga mingi. Eh oui, vie nanga Robi. Wana pona na fanatique na. Yango wana vraiment talaka valdi, talaka yo vraiment. Et puis vie nanga yi boss te boss. Caps Kapangala babi kala mingi te baotia tembe fo mona jeep noir vimba. Cette fois-ci nalobaki na fête te. Avant na fête fo port nanga ezala déjà na Kin. Gisèle Tati motema ya Giclo Winner bébé wawa yango wana ezoya. Alors, album na biso eza pena très bien, eza pena très bien. Roissy Mapeke oyaki namonaki ma basket, namonaki ma t-shirt, esala yanga bien. Ne bajika tu bayaka vraiment ezalaka boye, oye pe obengi tomonani. Ba internet bo tomonana na musika. Mais tant boyaka pe boye oluki Venzora, Venzora babende ba petit na ye. Toujours tozalaka toujours pour Venzora soki à tant temps de besoin de beta show. Moto rapide, j'ai des motos comme on a kimika ba embouteillage. Na za wana tabakura ba si. Ngako tozala na carré mata moto chaque jour. Nga batanga moto chaque jour. Napesi Jacques Sobanuka mbote patron boss na kati États-Unis, bana États-Unis surtout mbote. Patrick Libanais ministre à Montréal napesi yo mbote. Laetitia Touba la reine de Montréal, un bon tonton Rodrigue Njolo na kati ya Montréal wana. Nga na bwaka bato ko butu tubola na mitu. Nga bon ah beta temisa caméra mutu aza. Est-ce que simbi simbi oh azo signaler nga za te beta bato ah baza te. Nga ba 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 Jacques Sobanuka na za ba baba salanga baba ba doko ma guerrier de Paris. En tout cas vice na da ta vice Dirka ba loba nano pour nga na sili. Moi dembote. Bon dembote za kaka po Siza Sukama na Londres afanisa ma staff uniquement ba responsable. Ba responsable ya bisi bango ke générique na loti oyo eza musique. Comprendre? Nga déjà ba keste ba bwaka bwaka ye mais abisuka koti te na bord eza te. Vraiment zo sans organisation moko sur le 9 septembre abi fête wana zo fête les anniversaire nanga mais générique ande ki beta na Londres. Pe bazo zela biso za na délégation à Londres ko ya ko beta na concert to kende pas v caps na résidence. Bango babi ba somba ba invitation na montant to mbongo patron Kapanga soka lingi et dépendre vice-président na leader parce que mbongo wana na limité patron ozo tia na poche na ye. C'est pesa oyo lo beso ezaka merci na Karine Bakonga. Place aux Aliwana, bon anniversaire, ils le 28 septembre, au na mwana na Adrienne leader. De 15 septembre, nga mo pe anniversaire eza 9 septembre. Ya Gabi Abelo, merci. Gigi Lelo, vraiment femme d'affaires na Kin, merci. Bozela tosala film. Anniversaire vraiment eza le 9 septembre. Dirkab Vital Kamerika moko ya Fatshi Tshilombo Kisinzora Kapangala. Numéro ya contact eza 09 98 à plus ya Willy Mouchene plus 243 9 98 54 59 67. Oyo obenganga ma mois septembre plus 243 9 98 54 59 67, ya Gabi Abele. Ya Willy Mouchene, c'est mon grand frère, c'est mon vieux. Oyebi, nasepelaka na Willy Mouchene mpo ani eza bavieux mosusu bakabela so bambo balinga basala so masali te, mais oya Willy Mouchene asalaka so masali te te. Oyo bafia ya bainternet basalaka baémission osekani. Te, yo te. Ah. Yo te. Merci ya Willy Mouchene, ozosoutenir oseka nini opona asala so masali te te. Ya Willy alingaka ne bato te, eza bato balinga bato te, bato balinga bato baza eloko na mona misiki wata aloba ne biso bamasali te te. Tovanda bafali ne danseuse o chanteuse o asala so bamasali te, bafali basala to bamasali te te. Eloko ya Willy Musheni asala to bamasali te te. Neti bato bakasaka ya Willy Musheni babasi, ya Willy Musheni ayedani kaka ba oye osaka émission oyo boye nasangi boye nakosomba soki unité natya na nini na site na nga, apesi mwa sa apesi mwa mbongo ya mega. Ya Willy Musheni, merci maye yaya ndenge ozosoutenir biso baleki na osalaka biso mabe te, olingaka biso te, okabelaka biso na motema moko. Na Nzambe abatela yo, batela ya Willy Musheni vraiment. Nzambe batela, awumela koda mboka, awumela vraiment. Nzambe eluka bavia na batete ndai ata na ya tedi na miso ya tete ndai naza eloko te. Mouvement maboko baki na osala clip ya tete nde moka moto bango tosala masale te, bato ba masale te te, ayelaka bato motema makasi ya futa ah. Balobala misu makasi ndoki te. Oyo baloba mpena misu makasi ndoki te, yango mpena nakutanaka nango awa. Eza bavie mosusu bapea mbongo na bamusicien mosusu tosala bamasale te. Héritier Jaba alobaka tosala masale te, abosa aloba yango te, akolobaka te Fali jamais. Mais eza bavie mosusu ya bamusicien oyo petit tosala bamasale te, nabala peso boye tosala bamasale te. En tout cas, napesi Redia Misi mbote place azali, nasepeli na featuring basali na Héritier Wata. Vie nanga Redia Misi, wumela bayelo kanto, wumela. Le 3 oyo jeudi, Héritier azokita na Kinshasa, tota na répétition na Kabinda wana. Et puis le 13 septembre, l'homme fort azobeta Aigle na Shark Club. Nasipike bino en face ya Grand Hôtel, tota na Shark Club. Merci na yo ndongo ye. Merci. Moi eloko asuka. Wana ezanga te, mais Patrick Mananga, chef d'agence depuis Washington, boss Apacha Mumpe, kulutu Alino Mokemo, en tout cas mbote mene esika bozali. Natiki micro. Eketa lofa linga boye bokokata te. Bato bayebi na bango te, bato bayebi te. Papa Moshida. Ouais, merci. Nakoprofite napesa mbote suka na Buba Buba, mama na Blessing, napesi yo bambote ebele, yo oyebi kaka. Merci, merci beaucoup. Ya mamie, ya mamie, sokolango yo Buba e, sokolango ya mamie, ya mamie, ah, mamie, ata na kati osukola yango bien, ata na kati onikaka yango bien, ata na sani osukola yango bien. Otala ya nzora ye asukola yango bien, otala leader américain asukola yango bien, asukoli yango bien.